Poko elamu na mabota na bino ba ivan sozi susu libaka kola na manaka ya Canal Congo Television na nzela ya Journal Télévisé le Collier Congo na pesi bino banso mbote tika tofungula sangona na biso na ngambo ya politique ekolo Congo démocratique pona ko bisala bino ete uta ekolo Congo démocratique elekaki na maponami ya décembre 2023 kino lelo mbula matari ya sika na kati ekolo Congo démocratique ezali kobimate Naboye bana mboka bazali kozela kaka mbula matali yango ibi matala tina bapanzi sango ya Journal Télévisé le Collier Congo bavanda ki mkuma lelo ba meki na tina ya mbula matali ya oyo bana mboka bazali kozela tolanda mbula wasa kino mkolomo lelo mbula matali ya sika oye kokambama na mama Judith Tuluka Suminwa ezali kaka ya kozela ma nzokande na ngambo ya bayimboka pasi ezali kaka ya kumata wapi Baimbo kabasali konyoko manama ye matali transport, kolia, kolata, kolala. Dolar ezali komata mkolo na mkolo. Na mwenyele kolo Kongo demokratiki kino lelo bitumba ezali kukoba kaka makasi. Pasi na pasi, baimbo kabasali koye bate bako suka boni boni bako sala nini. Na boye biso mkolo mwalelo to mituni. Soki maye manso mazali koleka na kolo Kongo demokratiki baye politiki baye biyango tote. Nini ezali kosala kino lelo ete mukolo mwalelo mbula matari yeko kwa kubimate. Kotala lolenge bayi politiki bazali kosala lokola ete makambo mingi mikolo miye. Na ekolo ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ezali peza kotambola malamu. Epa yosusu kuna na ngambo ya Assemblée Nationale. Mukolo ya maponami ya biro definitive kuyebanite. Mukolo kosale mande mukolo oyo mwana mboka Christophe Mboso akolamoka. Andimi ete mukolo mwalelo maponami yango esale mape esale mi. Omoni tina toloba katango yonso ete nyama oye polisaka lidesu. Esala kaka nakatia lidesu. Na maso maye esenge nabino bayi politika yukolo Kongo demokratiko kotelema peko yoke la bayimbo kamawa. Pamba te pasi oyo bayimbo kabazaliko bika nango mikolo miye ezaliko pesa pesa malamu te. Esika bayimbo kabazaliko zilambula matali ya sika. Nso kande bayi politika mbasusu mkuno mukolo mwalelo. Bazomi na bituka pona kowela esika ya kokoma ba senateur kokoma ba député provincial tope ba député national mawape pasi ekolo Congo démocratique ekolo tonda bomengo penkita na esika bino ba politique kowela bibongo na bino esengeli na ino malamu kokanisa ba imbo katope mabumu ya baye oyo bapona kabino na tina ete boko kokoma tope député provincial député national tope ministre ba imbo ya solo bazali konyokoma Kino mokolo mwalelo ya edeme, basusu bafuta mina inu te. Pasi likolo ya pasi, ambuteaji pasi, maye pasi, lotiliki pasi, kolia pasi, tokusuka boni boni. Ekolo Grand Demokratik to mungu zela lokola bapaya moko bako ya pona kubiki sabiso. Kasi mboke tonda bomengo na makambo nyonso te. Bayi politiki, bakusala ka politiki pona libumu na yo moko na libota na yo te. Kasi basala ka politike pona kosunga mboka tope kosalisa ekolo. Ekolo Kongo demokratike nyoka mimingi. Na banzi ete mbela ya biso. Bapanzi sanga lokolo ya Kongo banyi politike boyoki yango. Boko teni mape boko sala makasi ete mbula matari ya sika yiku wakobima. Na tina ete maso maka wakozonga na molongo. Lokole ya Kongo. Ndakisa ya mbongwana. Toko bakaka basango na biso ya... Poko alero na ngambo ya politike pona kwa ipisa na binu ete musali na nzambe. Mama Bibiane Benediction Bongo apesi toli epa ya procureur general de la republique pona likambo etali tata kardinal Fridolin Ambongo Besungo. Azaraki Bongo na elobeli ya Florin Mwenga. Tola. Consultante en médiation, experte en genre, révérende Bibiane Benediction Bongo Aleki ko pesa toli mokolo mwalelo po ya makambo maye mazali koleka kati na procureur général ya tribunal ya grande instance ya Kinshasa Matete likolo ya tata cardinal Fridolin Ambongo Besungu yokandenge alobi ezalaki mawa mingi tangu na monaki yango nokwa ki passe na mutema pourquoi parce que omoni makomi eza kutalisa biso makumi ya nzambe nganga nzambe aza representant ya nzambe na se nango c'est vrai que cardinal aza kovivre épreuve ya sacerdoce na ye eza ndenge wana
Mais nous pensons que quand même ma discours mais déjà actuana est scandalisé la tubélé moni et ma commis lobby le scandale viendra mais malheur à la personne qui sera à la base du scandale zomona donc n'a kosenga na bino ma papa na biso ya justice botia mai na vena ndenge ba baka na poto OK. Et donc, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons traité d'une manière sage, d'une manière adulte. Et ça, nous avons dit que c'est un scandale. Parce que tel que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous à déstabiliser nous avons dit déjà à l'interne, nous avons unité. Donc la cohésion nationale. Ce que tu fous la vie, pour quelle source, tu comprends la bonne opportunité, il y a que ça la soumette. Et ça va la monter. Tokanesi Tembela, il y a révérend de Bibiane Bénédiction Bongo, et que le kaloko la maï na mokongo yali batate. Lokole ya kungu, ndakisa ya mbongwana. Moi namboka Jean Calvin Mboisso, moi namboka Oyo, ye abeti lokole lolenge ekolo Congo démocratique ezali kotambola mikolo miye. Tolanda ye na elobeli ya Florimbe. Mokambi wa lingomba ya politique ebengami avenir du Grand Congo a Jeko na Bokuse, moi namboka Jean Calvin Mboisso, abetaki lokolo na tina ya makambo ya mabe me mazele kosale makati ne kolo koyiba mosolo ya leta. Nzala yabana mboka, koyoka ye koloba, Jean Calvin Mboisso aye bisakite, République démocratique du Congo ezali mboka ya moto mokote, kasi mpona bana banso ya Congo. Yoka lokole. La lenge ba détournement ezali ko se multiplier au quotidien, mikolo nyonso. Mbongo na mboka ezali ko bunga. Mais nzala ya peuple ezali ko silate. Ce qui peuple ali li nzala. Dollar et wapi, mbongo et wapi, mais je sais pas lobby, mbongo nyoso, et en gros, ma minu, que le boulet est tout mal à est. Ce qui est un solo, ma camboza, koloba, et bongo ba milliard, na ba million, pour les alliés kobunga chaque jour, bobomba yango wapi, Congo, et alliés pour la moto mon côté, et alliés pour l'union sacrée, et alliés pour l'opposition, Congo, et alliés pour la congolais nyoso, mbongo, oh, et alliés koiba, et alliés à ba congolais. Yango bureau politique ya Jeko efandi et lobby te to sengeli koloba parce qu'ils a droit na biso senga na mokonza mboka kimia na ye wana zali ko vanda ta ba mbongo zali ko bunga ezali ko sepelisa biso te ndenge pa zali ko tele bana koloba kabu oyo ya ba Rwanda de bazali ko bwa bato ndenge pa zali ko loba allo ba pe ba kabu ya bato bazali ko detourner ba mbongo mokambi ya avenir du Grand Congo œil pe oreille du peuple abeta ki lokole. Pona kolobate moto oyo akoyiba mosoro ya leta asengere kozwa etumbu ndenge moko na moto oyo abomi to wa trahir mboka yoka ndenge alobaki parce que moto abomi moto na lisasi azape ndenge moko na moto abomi na nzala to ligi ba protéger lisusu bato wana te o bazali ko détourner mbongo ya ba congolais chaque jour lokola na mboka na biso to ndibaki peine de mort biso bureau politique ya Jeko to lobi. Désormais, Motodio soit qu'on détourne Mbongo ya l'État, a ébaké yépe, à cause à la condamner, la peine de mort. Va qu'on traite Ndenge Mokona Moto à trahir Mboka, à zali traître. Ndenge Mokona Mboka, à soutenir justice Nabiso. Yé, na qualité d'ailleurs magistrat suprême, à soutenir justice Nabiso, pour à faciliter Bango, nanzela ya implication personnelle là, yé, pour justice, et zanamakas, ya kotsa maboko likolo ya bateau, et bazali protégé. Dans l'entourage, dans les membres de la famille.
Wana ezalaki mwana mboka Jean Calvin Mbosso na lokole ya Congo. Katoti ka mayematali politique ekolo Congo démocratique pona ko imsa na binete. Bande kwa fondation d'un petit petit ba zalaki na misa ya kotondo nzambe mokolo malelo tina ya misa yango peza ezalaki nini? Lola kinyamba azaki na bango elongo tolanda. Bazalaki na misa ya botondi nzambe botondi mokolo ya lelo na lopango na bango oyo zami na balabala Bokiki quartier Lemba échangeur na commune ya Lemba utengumba mokondi ya Kinshasa. Misa mango mazalaki na litomba pambate mambi matali bosembo tope justice ya République démocratique du Congo ezongisaki lopango ya fondation don petit petit na maboko mabango. Talantina basengisaki bayekulu bayetelu ya bango mokolo ya lelo po ya kotondo nzambe botondi. Na boye bapesaki pe matondi na tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo na nzela na ye likambo ya bango likatamaki na bosembo mpenza. Bazangaki pete kopesa matondi na bato banso baye basungaki bango na mosika to na pene na ntina te fondation don petit petit bakoka bongo kozwa lopango loye lozali la bango. Se Olibakume, mokambi ya esika eye, Père Jacques Petit Petit, alekaki kobwa kambele pe ya tata mokonzi wa ekolo po na koyebisa na ye te kino mwe mwalelo, ezali na bato basusu baye, bazali ko mimona te bazali likolo ya mibeko, pe mibeko ya mboka bazali ko nyata yango na makolo mabango. Balobi boye pamba te kino mwe mwalelo, bato basusu baye basengere ko bimakati na esika eye, ba boyu na motema moko koto sa mibeko miye mambi matari bo simbo tope justice ya Congo Democratic e kata kipo na likambo ya esika eye. Talantina ya mbela ya Père Jacques Petit Petit ne lobeli ya biso. Yo ezali mokolo monene. Mokolo monene ya esengo ya biso bana ya fondation do Petit Petit. Boyebi malamu na le 18 avril. Ba yaki komimisa ba tuya dongo dongo oyo ba yiba ki mapangu na biso. Botala yimino mobomoni ba bosa ba journaliste ba filmer ndenga ba ba salaki ba katagi lupango biso ko kanyaka ba participer biteni biteni ba procureur moniteur ya kodor militaire wana ne to benga general likuja na ba policier na general chiwewe tozo wala ne batango nyoso zo pesa ba lesona ye keno ba tuwana basana mapango ba ya ba civil ba lungwa oza lupango ekol. Et c'est le point où tu es kabola kabola ma part bato ngobanda kuna kati ya ville que c'est ça wa yango biso to bengi bango bo batigali ndamu ndamu wana to bengi je atu ati bato naye ba ko ko récupérer bato ba so satété ba je no ba ko ba so satété ba so ya chaque fois na milice en civil na bateni a ko so bango je le coup la paix so na biso o pe a police pa so na biso moto na moto biso moto zone biso et ça moto té et ça ni mebe ko mboka o gagner conservation na république na SS52 53 12 na 42 RCA 42 78 yango ba wishaji ba loye kwa click ba ko justice justice ko ya tata mo konja mboka ya loba ki mboka fon esonga état de droit Congo lo no sa sala état de droit na yango to mona meso ele lo e sala to kum sa zambe tata to pesa ya longonia pe tata mo konja mboka Felix Bosimba ete lopango oyo ezali ya fondation don petit petit oyo mokolo na yango azali promoteur ya université catholique don petit petit oyo ezali kosunga bato ebele awa na ngumba mokonzi ya Kinshasa pe na République démocratique du Congo. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana toti kabongo ngumba mokonzi Kinshasa to sala mwa mbembo muke na territoire ya Bokungu pona ko ibisa la binote bande kwa territoire ena bazali ko bati la mamala mute pona ngo elobela lokola Kongo to meko sola mukuma lelo na mwana mboka Jean Louis Mbomba yoka ndenge abeta ki lokole na tina kozanga ko bati la mamala mu ya bande ko bayo zomi na territoire ya Bokungu tola mwana mboka Jean Louis Mbomba azomi na territoire ya Bokungu secteur ya Lombo netuka ya Chuapa na ekolo Congo démocratique mwana mboka oyo asololaki na biso na nzela ya singa wapi ya telesaki polele likambo etali kozanga kobatela mamalamu to pe insécurité oyo ezali kongala makasi na territoire na bango ya Bokungu. Omaloba maye Jean Louis Mbomba asengi lisungi ya bakonzi ya mboka
tolanda yendenge alobaki. Na zali sikiseki na secteur ya Lombo na territoire ya Bokongo na province ya Tchapa. Na liko lobela nantina na oye tali bozangi bokengi na mboka na biso vraiment insécurité eza makasi parce que imaginez na secteur mobalombo toza na si groupement toza vraiment ebele et tozo kende biso tout nani lombo mobimba wana secteur mobimba toza kaka na deux policiers deux au bazan na centre ya chef lier moko azana excellent groupement ya un groupement misato moko azobatela trois groupements mususu azana chef lier awa et puis na groupement mususu ambelo kaka pe moko imaginez c'est-à-dire na chef lier awa bavandi mibale groupement ya mbelo bavandi moko groupement misato ya makanda bonkeli na toma bavandi pe moko police ka moko allez-y comprendre que awa insécurité eza na lolenge moko ya ko mata makasi et la police azo ko sala musalate mais toza ko kamwa ke mboka mbumba boye tozo vanda awa mota ko kata motombeli aza à l'aise aza kimia eloko moko ko sala ezate mota kangi balabala abondisi bato azo kisi et puis aza à l'aise parce que police mi balu police moko azo batte la trois groupements ako sala nini yango tozo ko senga na bino bakondi soki boko koyoka bo mekata ko tala likambo ya Lombo biso pe tozaka na kata ya Kongote biso pe to votaki binote yango na zo loba bino ba pandi sango bo mekano ko komisa sango epa mokonza mboka yoka sango oyo mpe yi ameka ko tala biso nano ayo kana kolela bana Lombo pona ntina na yango toti kabongo territoire ya Bokungu to pusa na mamu kena etuka ya sudu bangi pona kota la lolenge bana ya sombe pe monia bazali kosala salongo tola na wako likambutali salongo ezali na litomba linene pona kobongisa zinga zinga esika bato bazali kofanda zambi esika ezali peto ekobengana kama kono masusu mosika na bato penzoto ya bato ekozala kampenza kolongono tozali awa na mboka monya pe mboka nsombe na territoire ya Mwanda na etuka ya Sud Ubangi na République démocratique du Congo. Awa likambeta li salongo esale makana ndenge ya masekite na ntere ya bilili bozali komono bana mboka elongo na bapolusi basimbi makpangula na maboko pe bazali kosala musala ya salongo pona kobongisa nzinga nzinga bisika bazali kofanda na mboka nsombe pe monya likambo yango ezali kosalema na esengo makasi penza lokola kaka bilili bizali kolakisa epai yesusu okomono te bandeko mosusu bazali kati na bwato bazali kozela ya bango ntango mpona kosala mosala mpona kobongisa environnement to mpe nzinga nzinga na bango te ekoka kozala malamu penza soki awa na ngumba mokonzi ya Kinshasa salongo ezalaka likambo ya 500 to mpe 1000 francs bisika mosusu na Congo démocratique bato basalaka salongo nde na nzela ya maboko maboko ekosimba mbeli tope likpangola bakokata matiti bakolongola bosoto lokola bozali komono na ntina te esika bato bazali kofanda ezala mpenza peto salongo oyo epesa mpenza toli na bana ya Kinshasa bayeba lolenge kani basengeli kosala salongo alinga mosala mpona kopetola nzinga nzinga tope environnement bazali kofanda tosuk sabongo sango na biso ya koko lelo na sango ya mawa mpona kobisa na bino ete likambo ya kokama wapi mwana ya moke akangami na pene ya nsima ya tukutuku pe akufi elekaki boniboni esalemaki boniboni mpe ezalaki epai wapi tozwa nyonso na bilili bi makambo mosusu maemasalemaka na République démocratique du Congo okoki kondima te soki babeteli yo na nzela ya lisolo na nzela ya bilili biye bozali komona mwana ya moke penza oyo akoti na pine ya moto ya nsima bato bazali kososolo penza te ndenge likambo yango esalami tozali awa na etuka ya kala ya bandundu
moto oye bandaki kole kananzela. Kolandana matato le trompe témoignage, yabandeko baybazra kinzinga zinga, moto pente ya kope sa sango ya malonga azalite. Banso bazali se kokamwa, ndenge bebe oyo akoti na kati ya moto, loko la bilili bizali kolakisa. Basusu bazali kokanisa te, liputa oyo balinga kimwana, nde kangama kina pneu ya sima ya moto, yangwe benda kimwana pe ya kangami, loko la bozali komono. Yampasi pe mambo ezali ete, mwana oyo asila kibongo kobungisa bomo inaye. Nasima, bakambia bapulusi bakoma kinesika yango, pona koluka koyeba lolenge likambo yango esalami, oyo longoli bomo ya mwana oyo, dengeka kabilili bizali kola kisa. Likambo yampasi pe mawa penza, ndeko mosusu koyoka ye koloba, azali koloba na sese, tata ya mwana nde ale mwana oyo. Mpasi pe mawa penza, makambo mosusu esale makana Kongo, soki ba bete lio lisolo, okoki kondima yango ata mokete, mwana ya bebe, akoti na kati ya pine ya moto ndenge nini, poke bomo ya mwana ebunga, loko la bilili oyo bizari kola kisa. Nzambe kaka yebitina ya likambo yango. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Bande kobala ni manaka ya Canal Congo, television mingi peza, jena televizyon lokole ya Congo. Nasangwa ma esalemi o esalemaki na etuka ya Grand Bandundu. De esuki si maima soto lengela ki pona bino kasi. Soki bilili bi kumen la bino andako. Bozo ki sabon matondo na Jules Olivier Longongu wazaki na zela ya kamera. Na regie finale to sungwa maki na Fiston Atunga. Chef d'édition Ezalaki Bongo Florim Benga na Mutaja Fabrice Ngudi. Na kombo na bamba so botika na malamu. Bobo to bonde ko bolingo. Omboka bino nga na bino. Tokutani mokola poso mozali koya.